Bana ya reine oyo babengami espoir ya France balala ki pongite na mbela ya papa pour la centenaire 2021 bana reine baza déterminé batindi ya bango 100 sacs ya ciment sans oublier ba 10 dollars ya papa bazo bandango déjà na décembre donc j'étais ki bomi bongisa po j'étais ki reine oyo kambami na moko papa Sylvain Kiese alobi bobonga ma po azoya en force et puis tant ba yo ki susu papa abeleli a 5000 francs. Na nombre o bazali ya mukie basangisi ya bango 2000 dollars batindi pona 2000 ya papa o ya sengaki bana ya reine bolala te papa si ya pamboli donc le 6 avril ndenge to lobi donc bo kita en force pour ki chasse sentir. Mbote non papa. Mbote maman journaliste. Okoko pesa biso kombo na yo po pesa biso esika ninyo uti. Kombo na ngai papa mena kwa Nzambi, Dieu merci. Nazali mondimi pe flitiste ya paroisse a Nyangara na commune Ngeringere. Tomoni présence na yo awa na centre d'accueil. Tokoy koyé babiso awa na micro ya kitir kimbangu présence na yo na centre d'accueil ezali pona nini. Merci pour la question. Présence na ngai na centre d'accueil na ye ko représenter paroisse ya Rennes na France. Oye kambami na ye moko papa prince Lusikila oye azali pasteur responsable ya paroisse Rennes. Papa simo ki manki ngani na kata Kinshasa. Objectif to sil samiser. Participation ya bana Rennes ezali nini. Bana ya Rennes oyo babengami espoir ya France balala ki pongite na mbela ya papa. Batindi ya bango 100 sacs ya ciment sans oublier ba 10 dollars ya papa et puis tant que yo ki susu papa abeleli a 5000 francs na nombre o bazali ya mukie basangisi ya bango 2000 dollars batindi pona 2000 ya papa o ya sengaki et puis epesami na présence ya yemoko DG ya protocole papa Jerry na yango papa ayambi yango ne sengo alobi na yebisa bana ya reine yemoko azui enveloppe wana et puis na profita ki na occasion pour ça ba préoccupation ya bana reine alobi bo bangate bo senga na bino nyoso et comme na matoi na yemoko papa molimo mo centre donc bo za na kondima nyoso oyo bo sengi papa si ya bongsi yango dana bonzambe na ye awa bino kuna bo za ya kukanga na bandako stratégie nini bo zo sala pona kosunga tata molimo centre papa simo bon kiangani pe bo tongi nkamba Yerusalem. Merci pour la question bana ya reine balala kité. Malgré le confinement, ba monté une stratégie y a un tintan en ligne. Donc, bazo au salon tintan en ligne et papa comptable, papa Tambou Kalunzei, na papa Diacre, papa Sylvain, bazo au tambula de porte à porte pour nous récupérer tintan ouana. Dès qu'à tout tambula on a qui imbélique là. Malgré le confinement, yo moko maman journaliste aux témoins, tine tindi yo otuna pour moni enveloppe y a 105 et yaki et enveloppe il y a 2000 à papa et 10 dollars à papa donc bana reine balalité donc Moussa les autres salama na yango babenga kabango espoir ya France boni boni bana reine baza ko milengela pour la centenaire 2021 pour la centenaire 2021 bana reine baza déterminé bazo bandango déjà na décembre donc j'étais ki bomi bongisa po j'étais ki reine oye kamba mina emoko papa Sylvain Kiese alobi bobonga ma po azoya en force. Et puis le 6 avril, Lingomba Mobimba ya reine et Rokita pour na koya ko sepela na centenaire. Bana ya reine bolala te, papa si a pamboli. Donc le 6 avril ndenge to lobi donc bo kita en force pour ki chasse sentir et puis Lingomba Mobimba sentir reine. Pamba te bozali espoir ya France. Ndenge to landi bino, papa sa pamboli, bana reine bazali espoir ya France. Soki to yo ki to landi bino madame e ko yinda mabe. Eko yinda mabe po balobaka soki nzamba sepeli biso tozwi mapamboli donc msala bosali nzamba sepeli donc mapamboli si ekiteli bino bozala ya kosepela mapamboli esi bozwi yango na msala bozali kosala bo continue bo lemba te kopesa papa simo ki mankiangani maboko po totonga Yerusalemi. Merci beaucoup papa Mena de profiter une occasion oyo pona koyebisa na bino bana ya reine. Bolembate kolanda biso. Bolanda biso na chaîne biso ya YouTube Kiltir Kimbangu officiel. Bo s'abonner massivement pona kolanda biso
sika oyo wapi bokozwa ba message ya tata Molimo Santu nyonso oyo bokoluka pona limomba tata Molimo Santu pola ndabiso na chaîne ya YouTube culture kimbang officiel. Merci beaucoup.